Nasala yango vite fait. Eh, mama oyo aloba kombo na nga osoma kwakala osoma kwakala. Mama, nayebi yo te, namonako kaka na réseau, naza mpe na ntina ya oyeba yo te. Baoyo baotindo bakontinue otinda o, bakontinue otinda o. Obenga nga otuna nga bamakambo sur mama mwana nga avant kutu mwana akufa ofinga oloba n'importe quoi na repondaka yo na repondaka yo mama nga moto abundela nga eya nzambe bata mokili te lelo okotela nga me lobi so naza na guerre na moto olingaka mingi okotela moto wana osede nga omoni mama na, na, na repondaki yo mpe nga lelo raison nga bitumba na kobunda te natikela nzambe me yo ti mokili ekufa na obango te na oyoko somo te donc namonako eloko donc soki oloba makambo na nga eke na orépondre te ditwa nga na déclare ode ya liboma na déclare o liboma nga ti nalanda o epuis kanga video nasali yo oyo omona su video moko te likwa video oyo anima kwakala nga na déclare o folle. Et puis en matière ya barando, ye alingi asala 8 ans, c'est-à-dire 8 ans basalaka guerre na, na Jacob Tox. 8 ans, je vous dis, ekoti ya bamama, ekoti ya ani makoka ya baye koloba na Jacob Tox mpona mama famille libota. Soki bolingo ya madame Bellevue etinda ye ifa finga bato mpo alakisaka alingi madame Bellevue, seke osala yango bien. Soki kolinga madame Bellevue etinda ye ke asala analyse na ye correct sans pour autant injurier, esala ye bien. Donc nga nde nabela na conseil opesa ya anima kwakala te. Déjà ndeko na biso décor, c'est un artiste oyo a na talent, c'est un artiste oyo a asalaka mosala ne bien, akotaka na barole bien. Mais so oteli mpe batiki ndambo mpe ya, ya, ya décor, omona ke ye mpe azaka na, na, na genre ye soki aza na genre bamangala eh? Neti ya mama Kalunga, eh, bamama Kalunga baexauce kiala baye koya na nsima. Siko décor mpe aa na mwa baje neti mama Kalunga ya bamangala. Donc ça veut dire décor azwa te ya kotala Kalunga, asangisi na ye oyo aye esali ye sikoki décor. Parce que bamangala oyo epesama na barole, il faut ezala, il faut ezala orienté. Soki eza orienté te, éduqué sous masque te. Contrairement na jeune producteur, jeune producteur ye cahier de charge na ye tout eza kaka bajeton, cahier de charge na ye kaka mafinga, asala eloko ya malamu te. Neti jeune producteur ye ndenge aza bongo, soki akotisaka un franc na chaîne na ye, akotisa yango mpona komba Bellevue. Ya tete akotisaka mbongo na chaîne ne mpona Bellevue. Nzoto sembesembe akotisaka eh, nini mbongo na, na chaîne na ye mpona Bellevue. Nde nalingelaki décor ase comporte, ase comporte bongo te. Tala mpasi na nga place evandi, tala souci na nga place evandi. Que décor, tu pouvais être neutre, osala yango autrement, okolandaka jeune producteur te. Te tozano baréaliste. Décor, tu es marié, oza célibataire te. Oyo mpe ma chérie, mon frère te, oya mobali, tu es un homme. Mobali atikalaka mobali, yaya. Mobali atika nayebi moto aotinda o oyo nasolaka yango na belle na motu boye mpo ani manquement boye ko tozoprie Nzambe babe ate kowumela me Nzambe akoka losamba bato akoyede esila baloko ya filme. Mwana oyo ya likolo enzangi enzangi asalaka oyo tata na mama na ye babota ye mobimba. Donc ye kikoka na ye eza ya tonga te ke oyo babeti otonga mabe esali oyo bacomplication eh, eh. Kikoka na ye eza keno bafandi na ndako epa moto alobaluki eloko obima na mobali na ye bamalere ya masumu ya kindumba yango komisa ye nani kidengele enzange enzange mwa likolo mwa tengu tofinga kote yaya. Po ntango yo ofingaka bato, otalaka eta na yo oza nango te. Quand toi tu prends le temps kofinga bato mida obosanaka ke nzambe nde naza benga naza ebosono nakofinga mote mpo nga mona na eta ya malamu te mpo nga na rapele ke yo mida tu es ebosono na obango oloba no mpo nga na rapele ke yo mida tu es ebosono na obango oloba no mida toloba nanu bie tosolola yaya batelemisi dada international awa bazwi batelemisi mida bazwi yo batiki dada dada na ozoloba ye monaka na tv eh? me mona dada boye ti eh? bokokani na bote na kote nini mpo na kitoko aleki yo na mayele aleki yo ya ata mina eh, dada bi ayosala analyse ofinga lokwa yo te bo niveau moko te yo makambo boyaka koloba keno motu moko abota na na comédie soki mpe na musicien kaka bacomédie bayela bino yo loba keno bacomédie baya bato kolela bango lutu baya bato kolela bango na lutu ya nzela nani na molai na epengle bino point moko ntango madame bellevue ayaka kosala basortie médiatique na mosusu akosala video abengaka famille libota en tout cas bosoutenir boye alobaka jamais que no famille libota de bellevue mais sila alobaka les abakuki de sb sb eza lokola sila bisalu ça veut dire que no aza baza ba abakuki ya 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 tete te ya ya gabi te ya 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 eh, eh, nini jeune producteur te ya x songolo pakala te baza baza abakuku ya ye c'est-à-dire aprécisaki baza babakuku na nga donc communauté na nga donc yo soki ozoya kofinga abakuku bakabeli yo 100 francs donc oprofite na ba na ba eh, eh, nini communauté na nga soki ya gabi aye toki ya gabi ndenge aza bongo émission oyo esali ya gabi aye korépondre parce que batouche cheftaine na ye patronne na ye sila moto alobaki non feti wana unité de mesure ya te soki unité de mesure ya te bongo ya gabi yo miklasa wapi la reine mpiaka eza mpenza e la reine mpiaka eza makasi epuis la reine aza na qualité moko ye qualité na ye asengaka na ye eh ye asenga ba bofort ba 2000 surtout place oyo ba action eza moi ba action nde ezalaka na kimbondo wana action ezalaka ya moboya mosusu eh, deux bouteilles ya eneken ya mosusu bakotianga mosusu na 3500 donc ayebi ke azata na mwa 6 na ye mwa 8 na ye mobe mpo ba dddd wana akangi mbala moko journée soki ezala mpoka akangi soirée non sila oza motema mabe moko no namona te sila sila oza motema mabe epuis mpe sila oza motema makasi ce n'est pas bien kofukama nyonso tu oyo la reine afukameli yo ba quatre fois asalisi yo émission ti soki otiaka na filme te yaya hmm? wana kaka gaëtan mais gaëtan tia mama leki la reine na filme ko oh tie na filme topema koma kozoka bamo ba 100 francs oh gaëtan Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne G Télévision. Eh bien, je suis là, Jemima Ibele, hein, Jemima Ibele, à moins de 5L, donc euh, la chroniqueuse, la paniqueuse, la femme du patron, la giga, maman Véri, Véri, bah, euh, Je suis là. Gros bébé de la presse congolaise. En tout cas, pour vous donner la joie et surtout, tous mes capés passer, bah, tous mes capés là sur bah, sujet ou ekoleka sur la toile. En tout cas, makambo ezoleka ebele ebele na etando ike. Quand tu regardes ça, okoti na TikTok, okoti na YouTube, okoti na Facebook, des fois ça fait mal, des fois ça fait envie de pleurer, deux fois, deux fois, deux fois, deux fois ça fait vraiment pas bien, hein, de bablom tomona na internet et ça la moi passe, ça dérange le cœur, ça ne fait pas bien en fait. En tout cas, déjà bambote na bino, parce que je veux parler dans cette analyse que je veux faire dans mes un peu koto solango. Cette personne bato nyonso obolingaka Jema Ibe de partout, je vous aime, je vous adore. Nzambe apesa bino makasi, Nzambe abatela bino, Nzambe azala na bino vraiment place oyo bozali, place oyo bokotala ngai en direct de votre chaîne G Télévision. Et bah, mes condoléances na bato nyonso bokufeli bandeko, ba être cher na bino. En tout cas, ba condoléances, ba courage na bino. Mama Martine Kilanda ya pembe, c'est-à-dire ya nga moko motema ya pepe Kilanda quoi. Donc maman, mes sincères condoléances. Apungisaki ndeko na ye. En tout cas, bato tout bazo fêter ba joyeux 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 anniversaire, ya mariage, ya naissance, ya nyonso, ba joyeux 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 anniversaire. Voilà, dans cette analyse, je vais un peu tosolola. Tala na niveau lango navandeli bino mpena na se mpo namoni kofanda mwa likolo likolo, mwa makambo yango eke mpena bien te. Fu mpena nakitela bino mpena na système mpena ya base boye mpo kotomeka mpe kosolola. Film na biso La vie de Tegra esili. En tout cas, esili bien, parce que bato ebeye bakomituna baquestion: ah, Tegra nde nini, fallait pas koma na zemi nde nini? Film esili, Tegra na Daili esuki ndenge nini na Tegra? Bokeba boyo amona mpe saison 2, eh? Bokeba boyo mpe saison 2 ya La vie de Tegra, parce que tomoni place moko te. Daili aluki Tegra, bakutani, asengi ye pardon. Tegra ye komonaki nazalaki innocente. Kote mosusu, kote mosusu eza kote ni oyo bato mosusu bazotuna, fallait esalema bongo, balingai bayeba suite. Est ce que Tegra alimbisi, akolimbisa papa na ye? Tout ça, baquestion tu wana bomituna. Madame Bellevue aza scénariste, akomaka film. Film ekomi ti na 15e. En tout cas, ezalaki molai, amoniki akata yango na bongo fin, mais saison 2 mpe koya, parce que La vie de Tegra, kolobela Tegra eza, tokolobela Tegra mpena makasi. Pourquoi? Parce que aza na art. Tegra aza artiste en fait. Tegra, Tegra na année ya 2025 akobima mpe révélation de l'année. Na sens nini? Parce que so otali bafilm ebele, Tegra azo kojouer, aza koépater na barole tout baopesa ye, aosala yango kitoko. Alors elle mérite un peu mwa soutien na biso. Elelo tomoni Tega na kati ya bacontrat minene, hein? Contrat oyo Tega asali, tomoni nigérienne ayaki mpona contrat wana. Donc eza contrat ya mafuta te, contrat ya bilamba te, contrat ya parta parta te. Eza contrat ok ezomema bato na Canada, ozozwa baouverture, makambo ebele. Donc ça veut dire l'île talent, l'île intelligente, l'île contrat, l'île ouverture, là c'est Tegra da Silva. En tout cas, donc aza artiste oyo lelo, rien à dire. Mwana mama Bellevue azokoincarne rôle partout baobenga, osala mosala na ye kitoko. On est fier de toi, Tegra. Continue de faire comme ça, continue toujours ya koémerveiller famille libota ya bafani na yo oyo balingaka yo. Na babétise kokota te, na buzoba kokota te, mais na mosala nde kota. Voilà. Donc là, c'est un, c'est, un conseil que je peux dire à, à, à Tegra. Et puis, bah, félicitations par rapport à film ou incarné rôle de Kitoko. Euh, asala yango mpenza donc akoti dans la peau de ça na ndenge azomela cigarette na ndenge azolata c'est à dire elle était dedans en fait elle était devant elle était dedans scénario ya madame Bellevue incarnation ya Tegra coaching ya madame Bellevue tu sens que c'était c'était un film de professionnel au fait na tableau na kati ya ya, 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 la piscine, l'ambiance qui était, puis Rondombasi, tout ça. En tout cas, c'était du waouh. Vous comprenez? Donc, euh, c'était bien en fait. C'était bien. C'était bien. Félicitations à Tegra. Félicitations à tous les, les artistes. Davina, euh, euh, incarné René bien, Kenny. En tout cas, pour la Davina, tout le monde a seul le parce qu'elle a le talent. Hein, elle fait bien son travail. Nalinga makambo ya boye mingi eh? Nalinga makambo ya boye trop. J'ai reçu des appels par rapport ya Annie Makwakala. Nga bien ke ya Annie. Parce que ya Annie toyebani na ye lelo te, hein? Toyebani na mama Madame Bellevue te. Toyebani na kala. Et aujourd'hui, moi, je me vois très mal. Ngai epai ya Annie naza leki. Nakoki koya koloba na ya Annie likambo te. Parce que kotala ye boye cause na ye eza juste. Cause na ye eza juste na nde nini? Aye kodefendre. Peut-être kodefendre kodefendre azwi ayebi nde a façon ya kodefendre nde asali yango peut-être mabe mais aye kodefendre. Ntango bato mosusu basalaka basortie médiatique ezalaki bato balobelaka bango te. Parce que ngai na yo olobela Annie Makwakala mpo ani amokolo na ngai makasi hein? Donc makambo osala ayebi. Soki bolingo ya Madame Bellevue etinda ye il faut afinga bato po po alakisaka alingi Madame Bellevue. C'est que osala yango bien. Soki kolinga Madame Bellevue etinda ye ke asala analyse na ye correcte sans pour autant injurier. Esala ye bien. Donc nga nde nabela na conseil opesa ya Annie Makwakala te. Parce que c'est notre grande sœur, c'est ma grande sœur. Oh na yeba ye lelo te. Ya Annie nga na yeba ye lelo te. Donc quand on parle que de yaya te, c'est ma grande. C'est ma yaya. Et puis en matière à barando, ya Annie asala 8 ans. C'est-à-dire 8 ans basala ka guerre na, na Jésus comme tox. 8 ans je vous dis. Ekoti ba mama, ekoti ba Annie Makwakala ba koloba na Jésus comme tox pour la mama famille libota. Nde ba yo solola. Basala 8 ans s'il vous plaît. C'est-à-dire ba mama bakota, ba papa bakota, ezaka scandale. Ka bato akaya na YouTube nde bayebi makambo. Sola muta sika. Oyeka ko oyeka ko se retrouver na mama Madame Bellevue na mama Sila. Oyeba te. Mais so mutu ozalaka mutu akaya na YouTube, oyeba makambo oyo tuna oloba. C'est-à-dire 8 ans basona kaka. Déjà ndeko na biso décor c'est un artiste oyo a na talent. C'est un artiste oyo a asalaka mosala ne bien. Akotaka na ba rôle bien. Mais so oteli pe batiki ndambo pe ya, ya, ya décor omona ke ye pe azaka na, na, na genre ba, ye siko aza na genre ba mangala eh? Neti ya mama Kalunga. Eh, ba mama Kalunga ba exaucé kiala ba ye koya na nsima. Siko décor pe ana mo ba jeu neti mama Kalunga ya ba mangala. Donc ça veut dire décor azwa te ya kotala Kalunga. Asangisi na ye oyo ye esali siko ki décor. Parce que ba mangala oyo epesama na ba, na ba rôle, il faut ezala, il faut ezala orienté. Soki eza orienté te, éduqué sous masse te. Ça doit être, ça doit être orienté, ba, ba diriger yo, ba bino ki nango pe mutu a découvrir na kati ya rôle no wana azui pe quelque chose na kati na yango. Contrairement na jeune producteur, jeune producteur ye Cahier de charge na ye tout eza kaka ba jeton. Cahier de charge na ye kaka mafinga. Asala eloko ya malamu te. Nga no nazwa leçon na makambo ya jeune, jeune producteur te. Nazwa na nga leçon te. Kaka ba cri, kaka kofinga, kaka ba jeton. Cahier de charge na ye kombo na ye, cahier de charge kombo nango Bellevue, cahier de charge na ye eza Bellevue. Bango nde baza bongo, nati jeune producteur. Ye ndenge aza bongo soki akotisaka un franc na chaîne na ye, akotisa yango mpona kombo ya Bellevue, akotisa yango mpona kombo ya Sila te, parce que Sila ye moko adiembelaka Bellevue et jeune producteur siko aodiembela pe Bellevue. Donc na Sila na jeune producteur bakotisaka ba mbongo na ba chaîne na bango mpona Bellevue. Ya Tete akotisaka mbongo na chaîne ne mpona Bellevue. Nzoto sembe sembe akotisaka nini mbongo na chaîne na ye mpona Bellevue. Est-ce que tu se fait comprendre? Donc Belle adiembela mutu te. De bo calculer na promotion be na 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 eloko mutu asali kuna na ba bengo nini na na top modèle elamba oyo azolata ba opesa ye te. Bo akite na aéroport eza ya yo, eza chez, eza complet chemise na yo na pantalon. Boloba me boza mayele te, hein. Boza mayele te. Boza mpenza ti bati dingi dingi, bati dengele. Donc bakombo tout babengaka nde bino boza. Boza ba moins que rien. Boza ba moins que rien. Boza ba moins que rien. Na moment oyo toza oyo, toza soki na eloko ya prouver te, tosaka mosala. C'est-à-dire, yo sala mosala, nga na osala mosala. Et lelo boye, nde nalingelaki décor a se comporter, a se comporter bongo te. Tala pasi na nga place evandi, tala souci na nga place evandi. Que décor, tu pouvais être neutre au salango autrement. Okolanda ka jeune producteur te. Yaya, tu peux être neutre. Obenga nga mon ami, nga pe benga mon ami. Okozala neutre yaya. Ka lokwa Pierrot Ndombasi, enge sa nini? Ton P a joué à Koto na SB, a joué na famille Libot na Bellevue TV. Boso mwana ton P aleki da sorti de la tik mobe oyo a le ma a sa le mobe et versé Koto ou be versé Koto. Nanu te. Oh garder ba valeur, oh garder ba dignité. Ah Nzambe. Est-ce que décor c'était important oh il répond à Yani Makwakala. C'était vraiment important. Tu es tout dans nos réaliste. Mais quand tu es marié, aux célibataire, t'es. Oh, mais ma chérie, mon frère, tu es mon bali. Tu es un homme. Mon bali, tu es mon bali, yaya. Mon bali, tu as la valeur, naye. Et quand tu dis que oyebi moto aotinde, donc c'est no yo. Tant que yo bande ko fanda kuno bande ko to balobaka no, toyebi ke Bellevue atindaka bato, donc c'est que c'est no yo. Tu vas nous voir na Bellevue. Otikala comprendre été. Ou bien le ko komi neutre olingi siko to pesa na position mo oza neutre te siko komi na dozaki na ngambo soki na ngambo wa neutre te bokini na ngambo mosusu. Nayebi moto aotinda o. Oyo nasolaka yango na belle na motu boye. Mpo ani manquement boye ko? Mpo ani manquement yaya? Mpo na nini manquement? Mpo na ka chaîne osali? Okosa chaîne na kimia te yaya. Est-ce que Bellevue ndenge aza bongo moto atinda sila sala chaîne c'est Bellevue? Moto andimaki azala marraine c'est Bellevue? Moto akotya sila kendeko na ngai yes komaka bafilme se bellevue et tozosala baprière chaque jour ke eh, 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 sila akoma kokoma bafilme. Prière na biso alongwa interprète, alongwa bakomeli filme ya ye kaka joue te, ye mpe afanda bakoma kokoma. Mo nde madame Bellevue azalaka kino aotambola na carnet na bic partout oyo akomona eloko moko elekani na nzela, ndenge atambolaka na transport na ye na voiture ne kabe aomona makambo eleka ti akendaka aomona, epesi mo inspiration moko akoma moka sur le champ, abandi okoma koma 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 koma. Tolinga mpe sila akoma na niveau ya bongo, ki akoma kokoma bafilme, bafilme oyo eza koéduquer, bafilme oyo eza kopesa bato vie, bafilme oyo eza kopesa bato forme. Toza na besoin ya sila na baniveau ya makambo ya bongo. Tozoprie Nzambe babe te kowumela me Nzambe akoka losamba bato akoede sila bandoko ya filme. Toboya ekomaka ya lokuta. Une histoire de sile eza makambo ya lokuta, écrit par sile eza lokuta parce que akomaka filme te. Nous maintenant, on prie à ce que akoma kokoma nde bafilme e Nzambe alola akosunga biso. Sila akoma kokoma bafilme, awasunga biso yaya, asunga biso. Ah, les comédiens, bokomani bokogarder valeur te na dignité. Donc vous croyez que nde boza kuna maka obekoma neutre mpe soki kuna baofingo te, mais bakofinga yo, mon frère, bakofingo kitoko. Mosu nga na kofinga yo te, mpo so nafingi mosu bakolobanga kelo jema longola video. Na olinga perte na ngai ya mega te, na olinga perte ya énergie na ngai ya oloba te. Mosu na ofingo te, oyo répondre mpo ani mpo moni biso famille bote mabele pete. Donc biso famille bote mabele pete ko ke bango so balobi balobi kamfo na korépondre bango, mais koto na bango korépondre te. Donc biso mabele pete non neti ngai alaka mpe basala makambo oyo to bango basala wana, mais sans kofinga. Mais je peux choquer là où ça va faire trop mal, mais nafingi te. Nga alobaka eloko moko beke non, osila aza trop mécanique. Bato basalelanga baémission, bacréelanga zemi onga mokuna ye te ndeni ekotaka, bacréelanga bahistoire moko monté de toute pièce mpo badénigre nga. Ka aloba moko nalobaki eloko ngai nakoma koboya kolongola nde video. Nakoma omona yango na age oyo nga nakoli yaya, bientôt 60 ans, nakoma omona kitoko te. Yango makambo so natala te, nayo oloba mabe te. So nalobi nanga mabe, ekoma o video wana boye boye te. Ntango mpe YouTube bavideo ezolongwa, esalaka bien te. Yo makambo so naso namoni nanga kabe natali kabe nabeti yango kara na bia nabeti yango kara. Mais tozalaka mabele pete te. Nga kozongisa opandila lere, nazongisi yo mpenza na mboko, nazongisi yo eti na comédien mobe soit disant cousin. Alobi ye na Bevi baza bacousine. Donc soki oyebi mpoza mwasi, quand tu dis boto oza bacousine, oyebake no Bevi nde aza cousine na yo. Koba te boya bacousine, yo oza cousin, ye aza cousine. C'était important de venir dire ça? Est-ce que c'était important ya olobaka bacousine nao na TV? Kabengaka nga te, nayebi te mpo nabengaka nga te. Donc nakabaka ebele oloba ya bato nde bomona nga boye. Je connais beaucoup, natala ndenge nakoli, baresponsabilité, bacontrôle, banini, tout ça. Je me dis, faut pas naloba yango. Mais ntango boyaka basortie médiatique na bino, bozalaka terre à terre. Boyaka pena na basortie médiatique epesaka na kanda mpena kenda mpe nasopa mpena nyonso, nasopi motema. Meme baoyo bamwana oyo ya likolo kidengela asalaka, mwana oyo ya likolo enzange enzange asalaka, oyo tata na mama na ye babota ye mobimba. Donc ye kikoka na ye eza ya tonga te ke oyo babeti otonga mabe esali oyo bacomplication eh, eh. Kikoka na ye eza keno bafandi na ndako mpa moto alobaluki eloko obima na mobali na ye, bamalere ya masumu ya kindumba. Yango komiseli nani kidengele enzange nzange. Mwa likolo mwa tengu. Tofinga kote yaya. Po ntango yo ofingaka bato, otalaka etat na yo oza nango te. Quand toi tu prends le temps ya kofinga bato mida, obosanaka ke Nzambe na nde naza benga naza ebosono. Nakofinga moto te mpo nga mona na etat ya malamu te. Tu oublies ça. Ebongo biso mpo toya korapele okoza ebosono, tobanga pwani. Nga afinga nga aveugle wapi? Hein? Nga afinga nga aveugle, nga afinga nga mutu munene. Nga afinga nga mokuse. Nga afinga nga nyonso bafinga nga. Mpo toya korapele okoza ebosono, ese tokobanga. Natuna nanu question mpo ngai na rapele ke yo mida tu es ebosono na obanga oloba no osoki ntango banda kofinga mutu obandi kososola mutu donc on dirait comme si aza ata na elamba te na nzoto donc olongoli bilamba nyonso sisi na mai na makila atikali kaka poso na poso yo tes injures ça, des fois ça fait mal à la, mal, mal à l'oreille parce que tu es donc olobaka na haine mina toloba nanu bien tosolola yaya batelemisi dada international awa bazwi batelemisi mida bazwi yo batiki dada dada na ozoloba yo monaka na tv eh? me mona dada boye ti eh? ah nzambe na ngai eh? Makambo yango bolobaka oyo oboti na soki na musicien fale obota na mutu boye oboti na musicien bozwaka yango wapi banani yango nde bayebisaka no bainformation yango eh? Eh? Banani yango nde bayebisaka bino information parce que yo mida ndenge oza wana baklasse mpena yo olati bilamba otelemi dada mpe alati bilamba atelemi ale bazwi yo mida batiki dada bokokani na bote na kote nini mpo na kitoko aleki yo na mayele aleki yo ya ata mida eh, dada bi ayosala analyse ofinga lokwa yo te bo niveau moko te yo makambo bayaka koloba keno motu moko abota na na comédie soki mpe na musicien kaka bacomédie bayela bino yo loba keno bacomédie baya bato kolela bango lutu baya bato kolela bango na lutu ya nzela nani na molai mais mama top ndenge aza meme ndenge aza na age ya lelo boye akoli boye aleki kaka na kitoko mida otelema te otelema te mona ye boye en face omona ke elle est belle elle est jolie hein mama top mais aboti déjà bana combien omoni soko soko ba mwasi mwasi ya kitoko eh soko aboti bana okopeke ya kitoko parce que aboti mais ao perdre beauté te c'est ça mama top et dada ndenge aza bongo aleki yo mosika mida donc aleki yo banda awa toleki singa mpu tokomi okende tokomi kuala lumpur tokomi okende tokomi okota te na bafin fond kuna bamboka oyo nani munduera banda otanga mpe ya son ame mida bato tu baosala babebele lelo babebele yo ata likolo nono kolukela yango ata bebele te soki ezalaka ya kobaluka bazongisa yango ma tout droit mpo bebele tochange baforme okozwa solution te ya mwa bebele na yo bebele na yo ya likolo ezonga ye po omoni ata baoje mo ofinga mutu ni obongo to yo ofinga bato ntango yo bandi ofinga ofingi dada wana mpo ngai nafinga eboso wana fona kopasi fona banga mpo so nzambe olimbisi na mafingo so sene mpe olimbisaka na oyo na ndenge na lobi oza ebosono oh yaya yoka so mafinga ngo bino nde bozalaka na ngo ya vrai ya bio biso yango nanga bio te tala nga mida oyo yo ndongo oza bongo oza mutu moko boye ozali na ndako ya bato bazolia yo, yo na riri yango otiaka riri wana riri wana mobali na yo mpe mobali ya motu oyo bayambaki yo na grèce bayambi yo na grèce epa riri epai ya mwasi ya riri obalukela mwasi wana kobana riri bobotani mpe mwana ayaki mobali na yo yo oza sainte yo mida yo wana leçon opesa bato yo e wana leçon te ma chérie wana leçon te wana charisme te wana valeur te wana dignité te wana eloko te tu n'as rien. Donc bato tu bazo koentoure oyo tu baentoura makolo soso bino tu bwana na valeur te. Bato ya nsima, bato ya misapi, bozaka bwaka nde moko. Bokende na voyage mobe na Brazza, batie bino basi basi, nzoka nde bozoyokana yokana entre bino, nde bolali kaka basi basi wana. Voyage mo boke mibali mibali, nzoka nde bozoyokana entre bino na bino. Eloko nini bozala ngo? À part via nsima, à part kima chéri mon frère, bwana nini? Bwana eloko te. À part diamba bomelaka diamba. Avosala émission obeti mwa nkoi makasi, obeti mwa bengo nini, mwa likofi ebele, aloba soki komelela yango diamba. Ntango soki olobi ofinga makasi, nini ofinga na se ya diamba na se ya kwiti. Ntango sikoyo bakota émission sikoyo kwiti esili komotala yango, oh ngambo naloba boye, ngambo boya balâche, parce que sans kwiti boyaka koloba te. Mpo boloba bifo bomela, bomeli masanga, botie cigarette, bolangwe boye, sikoyo boye koloba, bozalaka balâche, boya balâche, boya bizengi, boya batoro. Boya batoro. Na ere oyo, na ere oyo bokofinga mama top. Pourquoi? Parce que mama top, mpoka mama top alobi ke, aloba ke ngai naza famille libota te. Oui, aza famille libota te, a famille libota te. Oh, mama Marie Helene na famille libota te, mais akojoue na famille libota. Mama Ani Biasi Biasi a famille libota te, akojoue na famille libota. Marie Jeanne Bolé mpe alobaka aza famille libota te, akojoue nde. Akojoue na famille libota, mais baza ba famille libota te. Ça veut dire babengaka nde ajouaka nde trop wana, mais aza famille parce que bafamille baza bafani ya madame Bellevue, baa bafani ya motu moko te. Neti nga lokwa na boye, naza défenseur, nalobela madame Bellevue, nalobaki na famille bota parce que naza kodéfendre mosala ya madame Bellevue, baintérêt na ye. Donc automatiquement je suis famille libota. C'est comme ça, c'est comme ça. Bomona te, même na football bomona mosusu makambo eza ya bareal, babarça, bato baoswana bacoin, ba bafanatike baoswana, baodiskute lango. Bomona bacomédie ebele mosusu makambo nde bafingafinga Bellevue, bato bayebi basali basorti mati yaya badofinga Bellevue yango depuis année nini ti lelo. Ole moto yango azonga nsima, azokoavance. Bofingi makolo, bofingi nini, mais motu bokofinga motu te, parce que bafilme azosala ezotikala baempreinte. Bino to boloba oyo bolinga chaîne na bino ekoma otelema te, chaîne na bino etelemi te. Boyebi eloko bosali sikoyo na tableau de bord ya revenu eza te, revenu eza te. Bandeko na nga, normalement bavue wana faut pesa revenu ya malonga, revenu eza te, revenu eza te, revenu yo kelevin eza te, parce que boyebi mambo osala, parce que boyebi mambo osala. Oh. Déjà na mpo mutu ajouaka esika moko esika ya na contrat, même CG na biso Sylvie Eseka, bomonaki te ajouaka, ajoue pa Cardozo. Sylvie Eseka aza CG ya Belar, aza CG, je parle bien, je pèse, nayebi sino aza CG ya Belar. C'est makambo ebele elekanaka na kati ya Belar wana. C'est Sylvie qui décide tant que secrétaire général. Ntango atie motu C, c'est-à-dire elle coordonne makambo motu elekana wana. Eloko moko te koleka sans pour autant ya yeba. Et puis madame Belge abengaka Sylvie eseka madame, allo madame, atiaki na place ya mwasi oyo abala, mwasi oyo apesela mbongo. Ata ateke no aza leki na nga, abengaki madame. Mais yo na joue pas d'accord, pas d'accord eh nani, bakoma mpe kokanaka, pas Cardozo, ajoue pas Cardozo. Est ce que madame abini kino lokola oza CG na biso ya famille libote ya Bellevue TV okoki kojoue na chaîne mosusu te osala ngo nde parce que eza carrière eza talent mutu ntango Sylvie abandaka na, na TV na digital Congo abandaka epa Bellevue. C'est quand Bellevue a découvert atali ke mama sola mayele moko boye oyo ki ameki yango mpe ke c'est bon osala mosala na ye comme il se doit avec toute l'intelligence. Bellevue aza te place tokende a représenter asali mpe discours sans faute. Bellevue apesi ye confiance abine vas-y yo dirige biso ata CG oyo mama top soki amoni obenge CG oyo moto soki amoni obenge CG ata CG e famille libota bobukana te. Mais on joue place mosusu biso bakangaka te. Et quand mama to papa aza na contrat, aza na contrat te. Epe nde mo peke no deko epe oza na contrat mpe madame Bellevue te. Ti ogangaka ko ah mama, ah mama, ah nakangi mama. Ntango osalaki likambo yango boni o mwana yango ye mama na bino boye na boye, ça ne vous correspond pas tout ça. Balangage mo boye fotalaki ngai naza nani, ngai naza décor. Décor na nani? Décor na marié, na na mwasi na ndako, na la belle famille. Tabobosanaki bozalaka ba belle famille. Décor, moi mon plaisir ezalaki na mono na réseaux sociaux na buzoba te. Sala mosala na yo, sala mosala bafinga yo moni alima kokalana aolemba ne otika ya ani alingaka guerre ya alobi yo mpo olobi yango oyo basala ba 8 ans na ba Jerry Kobetok parce que bango balobi ye mpe kuna alobi. Mais oza artiste oloba na yo te, fais ton travail. Omoni Nzambe amekaka motu, Nzambe akomeka kotombola kaka moke atala nde ni gloire esala o. Mais soki batombo Nzambe atombolo gloire ememi yo na mampala na makambo ezanga ntina ya Nzambe ememi kaka bambo na se. Mpo Nzambe amekaka motu parce que gloire oyo kotombama oyo madame Bellevue aza nango lelo be na bacomédie aa na communauté ne famille libota na epingle bino point moko. Ntango madame Bellevue ayaka kosala basortie médiatique na mosusu aosala video abengaka famille libota, en tout cas bosoutenir boye, alobaka jamais que no famille libota de Bellevue be famille libota de Bella, be famille libota de Poutine, famille libota de la patronne, alobaka yango te. Mais Sila alobaka les abakuku de SB. SB ezala kwa Sila Bisalu. Ça veut dire que non aza baza ba abakuku ya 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 Tete te, ya ya Gabi te, ya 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 nini jeune producteur te, ya X songolo pakala te. Baza baza abakuku ya ye. Donc on partager bango na mutu moko te. Boyoka te. Boyoka te, alobaka les abakuku de SB. C'est-à-dire aprécisaki baza ba abakuku na nga. Donc communauté na nga. Donc yo soki ozoya kofinga abakuku bakabeli 100 fois, donc o profiter na ba na ba nini communauté na nga. Ndo nde ya tete ya kofinga finga Bellevue wana. So afingi fingi Bellevue mama na ya Inde atindele mwa eloko. Ye na Belgique asangisi mbongo basangisi sangisi o 50 o 50 esali mwa 200 batindeli ye. Donc olia na sima bel ya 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 ba abakouk ya Sila. Donc après ça que non les abakouk de SB. Mais ba mais Belgique asala yango te. Bon mona la différence hein. Même na lobel. Fait atalaka bino ke non tobala mpe na bato tala asekaka bino meme na kati ya ndako ne wana asekaka bino. Soki avandi ye mosusu na leki ne wana mwasi basekaka bino makasi. Abi tata tata mutu na ota. Ta ndenge osala émission esenga kosala bona lobela ye. Sia. Asekaka bino. Parce que osala médiatique, sortie médiatique olobe donc donc to neti mtoka mamilo nde asala ni mosala bongo. So tomoni mamilo aye sorti médiatique toyebi ke mamilo ndenge aye aye ofinga Sila asala ngo nanu te. Malgré aleka trop, aleka trop pa Bellevue. Ke mamilo ndenge aza bongo nde mamilo se sorti médiatique boye aye ko attaquer. Jamais. Jamais. Mais soki ya teta ye, toyebi ke tete ndenge aye bongo ayeli ayeli Bellevue. Soki ya Gabi aye, toyebi ya Gabi ndenge aza bongo émission oyo esali ya Gabi aye ko répondre parce que ba toucher chef ten na ye, patronne na ye Sila. Moto alobaki non, bo feti wana unité de mesure ya te, soki unité de mesure ya te bongo ya ya Gabi yo yo miklasa wapi? Soki Sila aza unité de mesure ya ya yo ya Gabi, soki yo moko oza nani? Mpo nga namona ko star. Mpo nga namona ko star ya na nga. Mpo oemerveilla nga na barole na yo. Ntango osala barole moko ya mosusu opesa role moko ya chel, olati, ojoue, opesa, opesa mwa elengi moko boye, tu vois, tu donnes le goût en fait. Parce que lelo bobengisi la unité de mesure. Parce que yo moko na nga na yeba ya Gabi yo moko ozala na. Est-ce que oyeba akende yo moko oza star? Ntango ovanda oyeba akende oza star. Ki star nde ozala ya nini? Mpo soki lelo obimi na terrain, oye na matanga, oye place moko oyo baofilme wana, ba cameraman, ba chroniqueur ba defendaka mams. Lokola yo oza mukala ya mams, yango baofilme. Oza na ba defendeur ya yo moko te. Est-ce que eza ba mibange? Eza ba chroniqueur ya ba mibange? Non. Non. Mpo nga so na ye place mabi kino oyo chroniqueuse a défendaka madame Bellevue. C'est connu de tout le monde. C'est connu de tout le monde. Biso na bi to to ya barelese. Bino bomonaka biso nganza. Bomonaka biso ke non place mo mama biso azate. Pe mutu mo bazo ya biso na ba caméra to filmer. To sango te. Neti nga no sango te. No fanda pe ndi na omoni te parce que je suis là pour que pour Bellevue. Naza wana pour na Bellevue. Différence na nga na bino yango wana. So bato mosusu basala nga na osala yango te. Parce que je suis là pour Bellevue. So na l'événement moi moto mosusu azoya. Oh. Je peux ou ne pas prendre l'image, mais ce maman na nga oya. La patronne a poutine de l'écriture. Oh nga mona pese ko mama koma koma parce que mwana oyo ya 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 eh, nini makolo baluka aloba ke non yi kasi te bakaba baseka bakaba kaba bakanga bango kasi te bakaba kaba bakanga kasi ba pe kokanga pe bevinga te po ye aza kaba kaba nga bi te aza kaba kaba ye aza nde koma koma lelo etikala lelo koma mama koma koma c'est moi j'ai mal belle c'est moi. C'est moi. Biso na moto na moi différence mon boy. Parce que moi je suis là que pour Bellevue. Et puis il y a là-bas dossier monsieur koza mutu na ki mutu pa azala la mère. Akosa makambo so ko pe karana lo balanga te. Et puis na lo ba pona mama top. Parce que mama top amona azwa nga mwana. Mama top, et pas mama top nga na pena mwana na ye. Parce que dada c'est moi, dada c'est moi. Dada c'est ba bien moi ma so benga ni ma pote, ma pote, ma pote. Dada c'est moi. C'est ma soeur. Dada c'est ma soeur. Tout ça ba réaliste. Yana bato mosusu ata lelo babaluki madame Bellevue na kolobela bango te. Yaka ba top wana na okalanga te. Je ne saurais pas. Parce que na otala dada, na oka soni. Kiama to mama dada. Ah na loba te. Dollar donc e nzambe na nga natali sortie médiatique ya la reine epa fille oyo bapubliaka na boye oyo mwa bandaki kolakisa tu as vu tu m'as vu c'est joli tu as vu oyo amipanzaka ye moko boye bafille yango amipanzaka ye moko boye eh, sikoyo namoni eh, la reine aleki su na émission kuna la reine mpiaka eza mpenza eh. La reine piaka eza makasi. Et puis la reine aza na qualité moko, ye qualité na ye asengaka na ye. Eh, ye asenga ba bofar ba 2000. Surtout place oyo ba action eza, moi ba action nde ezalaka na kimbondo wana. Action ezalaka ya moboya mosusu eh, deux bouteilles ya Heineken, ya mosusu bakotianga mosusu na 3500. Sikoyo ya olinga place yango aya ovanda ka place wana po soki 3700 osomeli ata mwa tosali mwa 3 tour. De 3600 esali lokola 7000 plus 3500 mosusu esali lokola 10500, basusu 3500 mosusu ezali lokola 11000, 14000, tu comprends? Donc ayebi ke azata na mwa 6 na ye, mwa 8 na ye mobe mpo badedededede wana akangi mbala moko journée, soki ezala mpoka akangi soirée. Siko biloko ya bongo aosenga yo kitoko. Siko ntango mpiaka nde esali lolombo yango, mona asala assortiment nde ake kolo apesa ye 50 $. Pasi mpo ye mo mpena abengaka bato e ya yambangako lukelanga kaka boye oyo yamba nonga na émission, na baémission tu oyo osali. La reine, okomi nango combien? Normalement ifale sila bengo joue normalement, parce que na niveau tokomeli ngai na yo, falaki sila abenga yo ojoue. Ti sikoyo sila obengo tojoue, c'est anormal. Yebisa mwana ya pasteur atya maboko asambela, eza su normal te. Mwana tie ngai nasala nakoma netre, nalingi so bapomi te, nazala bien na bandeko na nga. Tofukami 4 fois msu na so bino fukama msu oza bapesa na église babaka nini? Yo moko oyeba ndenge okoadorele Nzambe na soki okotelema, soki okofanda, soki okofukamaka. Yo na ndimi te kofukamaka, otelemaka nde parce que oza poids makolo ya kofukama. Mais mpo na sila ofukama 4 fois, parce que na 4 fois na sila sa bengi oyo ojoue, alobi nini? Okoma nango 10 fois, osala combien d'émission? 20. Soki okoma nango neti combien? Ozocompte? Est ce ocompte? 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 Je sais pas, hein? Non mais franchement, ah non, bo sila benga ya Bijou, sila nga moko na yo osengeli officiellement. Ozali camarade ya tantine na nga, tia ya Bijou na bafilme. Aosouffrir, aokemba, vie eza mpasi mpo na ye, aokemba. Moto abandaki kosunge mwa ndambo yaki comédien oyo azala kote na biso. Soki baya bakutani na ye, apesi ye mwa lobelo, ameli meli ya droite boye ti asukisi ya gauche, parce que Madilu ayembaka na préféraka surtout ya gauche. Siko na gauche nde place mpena akowumela makasi. Soki awumeli, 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 ebanga bakabwana, apesi mwa eloko lobi nango, asaliki aluki moyen alie. Siko comédien wana alasha ye, atike kaka motu. Siko ameli meli yo bongo, epesa mpe mwa mwasi mwa yebi ti, mais siko asimbi yo te. Ali soki asimbi yo te, ntango baokabwana, ye akomobengabenga, ye akomobengabenga, ye akomobenga bon wana nini, posa eleki ya lokwa akufa. So amoni posa eleki, suite nango nini? Azwi kaka akutani na nzela, azwi neti ya docteur wana kota bandali wana, docteur yango mpe mwa moke, docteur yango mpe ka bokotaka ba 20 $, 20 $ pwani ya kokota ba 50 $ te. Eh. Yaya ya 20 $ mingi oyo omona kaka be na fo babeki nte kwa, eh? Mpo neti na bandal ba 50 $ eza nango, eh? Hotel mpena biso flat mosusu libanda kitoko bi te oyo mpe na 50 $, c'est bon, c'est bon, hein? Mais yo na docteur ka ba 20 $, ba 20 $. Eh, leloko mpena oyo obomi nano libala, mpo lelo bosukaka bazwa kuna ba 20 $ na hotel, obomi libala nao, parce que toi, nous sommes mariés pour les meilleurs et pour les pires. Kasi pire yango afai bovanda ti ntango famille etelemeli yo, fallait ofanda, Ngai teke leki na yo, nayebaka ke ntango libala ekufi, ovanda epa leki na yo matete. Naloba yango te, moto ayakobimisa makambo tuna ezalaka na ya Gabi. Place oyo badenigra yo, bachroniqueur to badenigra oyo bafinga yo, osala bavideo lokwa mwa tente moko boye, lokwa mwa. Decor mo kizengi mo bazokumba kumba na ebele nyonso. Eh, monene eza mayele te eh? Omona baya moto monene molai mbinga me mayele eza te. À l'intérieur tonneau vide. Na mwana nga bato bazoba do yaya pena ko ata mayele ya moke eza te. Ngai nayebi basi baloba pembe nde balobaka, nayebi te so ezalaka bongo. Soki oza ndoki te osubaka. Mais fa bakisa peke non, basi mayele, basi baluba mosusu ya pembe, la plupart pe bazalaka mayele te. Faut bakisa mpe na liste ekoma 3. Bolongola kaka oyo basi maluba luba pembe basubaka, oyo basubaka ndoki. Botia pe basi maluba mosusu ya pembe mpo na bakatu ba exception ezalaka. Mpo basi to ya baluba ya pembe to ba bandoki te, basubaka pe na mbeto te. Eyoka biso ngai neti ngai na mongo 100%. Baki non, ba mongo baka bandumba. Ba mongo tina ndaka libala bazaka bandumba. Ebongo na komitya na ngai po na bakatu eza na ba exception. Ngai naza parmi bato baka na ba exception. Et puis na keke baluba mosusu baza pe na kati ya exception. Vous comprenez ce que je dis hein? Vous comprenez hein? OK, bazaka na kati ya exception. Bon. Tokende epai tozonga epai. Ya basorti médiatique na bato baocomprendre te ngai na mitiaka na place na eza bapasi. Osengi Bellevue trop ti bokomi na niveau komo osenga ndeko na mwasi mbongo ya garantie. Donc ti Bellevue ofandaka boye akoma bafilme na ye, aza koluka bainspiration na ye, mpasi mpenza bafani na ye aosalela yango nde yo. Ntango bafani nde baotala ye un franc azozwa na chaîne, aozwa yango nde mpo na yo bijou. Mpo soki osengi ye mbongo apesi yo te, esali yo sikoyo boye keno, obalukeli sikoyo. Ntango osali bongo kote kuna nde basi bapesi yo na oda mbongo ya garantie. Po me moninga ba chroniqueur kuna ya babakuka margo komi na ngambu na bango, baopesa na bango confiance te, bayebi eloko oyo oluka te. Oh, yo oyeba te eh? Bayebi eloko oyo oluka. Yo fandi na plateau moko boye na na nani oyo na mwa mobali oyo ya ma chérie mon frère ayambi yo na émission, mais ye mpe kaka moto asala émission afinga yo mpe kaka na plateau na ye te. Eh! Ah Seigneur, naye kosenga na Nzambe pesa yaya na nga la reine mayele, ata ndenge libala na ye eza ya kokufa boye, pesa ye mobali mosusu ya bien. Docteur te, parce que docteur aada na mwasi na ye. Mais soko nalobaki na yo place yo ofanda kolobaka kombo na nga, donc obandelaka makambo oyo kizengi na bino naloba mpo na nga. Ngai ya sikla te, mpe moto ayebi vi na nga aza te. Vi na nga mpenza ya solo, bokotatone, me ya solo moto ayebi yango aza te. Moto ayebi, moto ayebi yango aza te. Donc nga aza ba genre bato ko makambo na nga plus précieux na bomba na coffre fort. Na bomba na coffre fort. Nga makambo na nga secret, moto atrahi nga azaka motu moko na loba yango. Et puis mokolo trahison yango eya ka ye nde na okangisa. Ka ye nde tokóma ne mosika na l'État. Parce que ayaka motu, ayaka motu moko. Parce que na cercle na nga na verrouilla. Bomona nga na YouTube oyo, na verrouilla cercle na nga, na verrouilla. Donc nga pe na contrôla ba camarades, na contrôla ba connaissances, na contrôla ba relations, na verrouilla. Soki na ko verrouiller wana, oyo likambo ya Jemé bimi na réseaux sociaux ya solo mpenza, aka mutu moko mibale te, moko mpo na verrouilla. Eh, yaya, eh, non, sila oza motema mabe moko, non, namona te. Sila, sila oza motema mabe, et puis mpe sila oza motema makasi, ce n'est pas bien. Kofukama nyonso tu oyo la reine afukameli yo. Ba 4 fois. Asalisi ba émission ti sikoyo otiaka na film te yaya. Wana ka Gaëtan. Mais Gaëtan tia mama leki la reine na film ko. Oh. Tie na film to pema ko moko to ba ba mo ba 100 francs. Oh, Gaëtan. Nazonga kuna na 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 swana kuna obe na sani na swana mère. Guy, be guy. Na swana mère. Pour tia la reine. Mais tie na film te bandeko. Oh. Wana ya na nga yokele mama tie na film wana ya na nga. Ndenge azotelengana telengana telengana eza ba 50 50 azoluka tie na filme mamisa apesi mwa 100 dollar ekanga ye ata mwa une semaine yobi 20 dollar na kimbondo wana eza combien de, de, de neken 20 dollar surtout, surtout samedi eh? Ah nzambe na ngai yebi 20 dollars soki la reine asimbi 20 dollars avai nango na kimbondo soki kimbondo te na couloir ya couloir ya eh, couloir ya, ya mayinga e couloir mayinda couloir ya mayinda omoni soki okoti outi joel te oya okomi kote ya mobutu wana sikoyo nzela mo ezalaka wana couloir yango couloir ya mayinda bato bavandaka vanda baterase eyindaka mabe wana eh, kuna bateka mpe masanga moins cher sikoyo azalaka na 20 dollar eh, aotelema te so baka komi otikala na 5 dollar ka bakomi kobengabenga de fois vanda wana mpena ameli ti amoyikela asaleli yango renvoi mingimingi abenga nani camarade ne moko ya mwasi ayaka mwindu boye. Yeah, moi je te connais trop bien. Tu es ma grande sœur. Nango bebisa na relation te po bato beba babanga nga. Mais je te connais penza hein. Na bande lisusu lelo, na bande no jour wana. Je répète. Tika kombo na nga. La reine, tika kombo na nga. Bato beta kombo na nga, balingako te. Balingala bango yo te. Soki obandi oloba kombo na batieli yo rek. Nga mpe na bango tosolola te. Basalaka moyen te ekomela nga. Kitala Jemima, ta balobi no boye. Ata moto yango atindela nga te. Mais aobenga nga ayokisi nga yango. Ah, Nzambe. Mpo nini la reine ayoka nga soni te, nga nayoka soni, yoka nga soni te mpo nini yaya? Yoka soni te mpo nini? Mais yoka nga soni. Ayoka nga soni s'il te plaît. Oyoka nga soni, yoka nga soni, yoka nga soni, pardon. Oh, yoka nga soni ko. Oh, bandeko Nzambe. Oh là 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 là. Ah. Nabondela oloka nga soni, s'il te plaît. S'il te plaît, okanga soni. Eh. Yo olingi oyinisa nga na bato. Eh, la reine. Ndoza bongo yo olinga bato bamonanga mabe. Okobebisa nga ba relation na bato. Po eloba bato mosusu na famille libota a bakombola bango mpenza ya solo babotela bango nayebi. Mais bamosusu bayebi bakombola bango te, basola na bango. Me nga bakombo na bango oyo babotela bango. Moni nga na ntina ezalaki epa Karine. Bakombo ya bato mosusu ya solo. Oh, ba, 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 eh, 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 mama na ma Belgique 1, ma Belgique 2, ma Belgique boye. Eh, boye. Nayebi bakombo na bango nyonso. Mama, mama de la Chine, nayebi bakombo na bango nyonso. Mais ti lelo nalobaka kombo na bango te. Mpo na moto abomba. Alors yo ndenge okangama na kombo na nga boye. Ah. Ah. Bato bo botala émission na nga boyebisi eh. Tika na kombo na nga. Soki oloba likambo na nga, nga na otalaka moto okoma olobela. Mpo nga azalaka bongo. Soki ofinga nga na ofingaka motu. Mpo nga aza ata ofinga motu te. Mpo nde bino bolobela Bellevue ndenge nga nalobela Sila. Soki omoni, soki omoni ke te, à part Bellevue star mosusu eza Gémeaux oyo olobelanga. Oh yaya. Nga na osimba na nga kaka Sila. Nga na nga na osimba te. Ya lokola ya tete ndenge ya tete aza wana boye, ya tete aza na problème ya éducation très sérieux. Ya tete mwana moko aza mal éduqué. Oye koluka koéduquer neti nani na réseaux sociaux. Tu n'as même pas de valeur. Oza na valeur te. Tu n'as pas de valeur. Même place outa bamonaka lokola mwa kizengi, lokola batente moko boye, bamonaka lokola zoba zoba, bamonaka kitoko te. Soki oyebisanga, tu n'as pas de valeur. Mwana oyo akoba buzoba na internet, mwana afinga bato na internet, mwana na yo aya asala émission na internet, mwana yo bato ya famille boto bazala na yolo bamonaka monaka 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 aza koyengaka yengaka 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 wana kota maître toro. Bon, kipe na éducation ya bana epesi kozala mokala ndeko no mwasi boye yaya. Et puis moto yango mpe aotatola babeke non les abaku de sb ya ye ya bino te. Ah ma chérie, bosukisa yanga motema ya moko e komi na ngai na suka omoni nalala na ngai, ah, nalala na ngai pardon, parce que so nalali te mabe eza. Nalala na ngai parce que eh donc bino nde boza bongo biso bokokanisaka mpo bachaine na bino emata to bovandi babi eh mpo bachaine na biso pene ezonga kotala, tosala kaka guerre na bango. Biso tokokende na 400 000 abonnés yo na bafamille bota, tozala focus na bafilme, toyanda badu n'importe quoi te. Biso 400 000 abonnés, siko bino kato so bosali guerre na famille bota nde botalama ya bolingo. Otika Bellevue te, botika Bellevue ndeni mpo so otiki Bellevue botalama esu te. Fo osimbaka Bellevue, fo fingaka Bellevue, fo osalaka mama Bellevue, olandela Bellevue mpo otalama. Ezala jeune producteur mpo chaîne etalama Bellevue, ezala nani sb mpo telema Bellevue. Donc bino moti bovanda boza consciente ke biso sa mare oyo totalama te. Napesaki un jeune producteur défi, sala eloko no moko sans jeton mpo na Bellevue otalama te. Yo so ofandi kaka boza kosinspire na Bellevue, so osali kaka boza kosinspire na Bellevue. Eh. Yango bike nzambe mosusu, nzambe nzambe mpena ah nzambe na ngai. Nakomi na ngai na suka na 6 na ngai émission na ngai, nakomi na ngai na suka émission na ngai mpe esili. Nzambe ameki kaka mwa moke décor chaîne na ye ebandi kaka boye, bagage batelere te pu ebandi otala makasi. Nzambe mpe asungi ye, nazwi visa na ye, okende na ye poto mbala moko, akomi bamo lolendo, akomi manke mpe loboko epesaka ye mai ntango azalaka nango te. Tozongisa baarchive ntango bandaka na famille libota. Bino tobaluka kitoko na internet to. Voilà, nakomi na ngai na suka. Nalinga bino mingi, c'en est fini pour aujourd'hui. Je vous salue, je vous dis ciao là, que Dieu vous protège, qui vous donne vie, asala bino bolamu. En tout cas, bisous, bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.